Nana gaze nake nana gaze nalembiri libala ya matata ya koswana nzoto mpe ya mwana moto elembi ye. Donc oyo elobaka pa toussaint ezalaka ye te, eza nga moko emene ya père na ye nde nalobaka na kati ya Patouziana, mpo parce que Patouziana aza Élysée, ngai Emeneya naza Eli, donc Emeneya aza koloba kati ya Patouziana. Désir, désir, désir oyo ya makambo, désir oyo ya bolingo, yeah. Désir, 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 nebandeli ya bolingo Francine Ngemeo, kitisa se motema tosala connaissance, maloba manga ya nganga yeye, kitisa se motema oh. Rambo gang ya film Koffi Olomide ngai Emeneya tosala disque mongo dongo oyo featuring wana bato tu ntango wana bando osala ba featuring te. Sina amundala sine mama motema moko tingali amundala sine mama motema mobeti ngai mbonda mama nga nakende wapi nga nazonga wapi bolingo enyokolinga banoko bakoloba lisusu namonaki mbongo te, banoko bakoloba lisusu namonaki kazaka te, lelo naye kosala nini na kati ya mikili mama amundala sine mama motema mobeti mbonda mama. Bina filé yo boya une émission par rapport ya kombo eza titre nze mo ya bino bobeta kala ya leka na Victoria te or ezaka kombo bina filé zanga bina filé zanga. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa ba news. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa ba news. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission est faux plus présentée par les vôtres, Amiral Charmel King de la presse, mesdames et messieurs. J'ai le réel plaisir aujourd'hui de recevoir ces messieurs, autrement dit Popoli Popo, Patouziana, ces messieurs Oyo, Soda et King Kester Emeneya. Vous le savez, cet artiste King Kester Emeneya, depuis sa disparition, ça fait déjà moins de 7 ans, depuis ton président, cette icône King Kester Emeneya. On va essayer de parler avec Moutou Azamani, Popoli Popo, Patouziana. Il est mieux placé pour nous représenter sa préparation. Comment cette année, nous avons préparé l'activité pour nous rendre hommage à notre icône King Kester Emeneya, autrement appelé Moutou Azamani. Il est mieux placé pour nous consoler, parce que ce détail, la festivité, comment ils ont préparé, nous allons rendre cet artiste hommage dans 7e depuis sa disparition. Laissez-moi remercier notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi Guy Solo, au Presse TV pour l'excellence du travail. Sans oublier les profs Asimbi, machine, la montage. Merci aussi à mon concert, je mets Ibele, le gros bébé de la presse, la fille qui dérange. Merci aussi à vous, notre boss chief, le vrai, les grands pétroliers d'Allah, c'est JB Kumalo, messieurs, très puissant, très charismatique. Laissez-moi remercier trois messieurs et des gens qui sont là pour nous assister et qui parlent et qui s'est réalisé. Merci à mon vieux archevêque le Bobo depuis Istanbul. Merci pour tous tes soutiens. Merci aussi à mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemple. Sans oublier le seul et unique, le vrai opérateur économique, mon vieux Chico Mabelema. Mesdames et messieurs, cette émission est produite depuis Kinshasa, R18 et RD. Qui va essayer de parler avec Patouziana Guisoloy. Pour les langues à caméra, Bamona, Popoli Popo, Patouziana Kolo, histoire, le vrai soldat ya King Kester Emeneya, oyo atikala représenter valablement. C'est ce monsieur. Bonjour, Patouziana. Nana gaze nake nana gaze nalembiri libala ya matata ya koswana. Nzoto mpe ya mwana moto elembi ye. Voilà, mesdames et messieurs. Hein. Nana gaze nake, nana gaze nalembiri libala ya matata ya koswana. Nzoto mpe ya mwana moto elembi ye. Nakofanda na ngai ndurumba, nga mpe nalangwisa mibale ya baninga. Soki lisumu, Nzambe alimbisa, alimbisa. Bakosala kaka triage na bolingo nango, tina nini Nzambe amituni? Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Lui, c'est Popoli Popo Patouziana, parmi les soldats de King Kester Emeneya. On va essayer de parler avec ce monsieur, mesdames et messieurs. Comprenez, les chansons, œuvre au Etikala, et on cet artiste, azala toujours na émotion parce qu'il n'est pas comme artiste, parce que eh, bah, vous le savez, ce monsieur a fait la production, à rendre hommage à King Kester Emeneya. Patouziana, tant que vous avez banzembo yo, et ça là on est Amiral Kunku. Kunku. Moni ebele bakokaka banuance te. Donc oyo eza banuance yanga moko King Kester Emeneya oyo nalobaka kati ya Patouziana. Ezalaka Patouziana te, ezalaka moko King Kester. La King Kester Emeneya. Ndenge eza bozanga moko King Kester Emeneya. Donc oyo elobaka Patouziana ezalaka ye te, eza nga moko Emeneya, père na ye, nde nalobaka na kati ya Patouziana, mpo parce que Patouziana aza Élysée, ngai Emeneya naza Eli. Donc Emeneya aza koloba kati ya Patouziana. Voilà, mesdames et messieurs, Emeneya aza koloba na kati ya Patouziana. Patouziana, lelo oyo tozokokisi 7e année depuis disparition ya King Kester Emeneya. Cette fois-ci, bazo organiser comment pour nous rendre hommage? Parce que tu remarqué, année passée, c'est comme si vraiment ba organiser qui eloko malamu te pour nous rendre hommage, mais cette fois-ci tozomona ba banderole par-ci par-là. Est-ce que ba programme eza ndenge nini pour na 7e oyo? Gouvernement, est-ce que atie maboko na 7e ya disparition ya King Kester Emeneya, to ba programme eza ndenge nini? Bon, ngai Emeneya, je suis vivant, je suis vivant. Emeneya, je suis vivant. Emeneya selon Patouziana, Emeneya aza pa Patouziana. Donc ngai Emeneya, ngai oyo nazali. Donc nasepeli na bato tu oyo bakosala un plus mpo na ngai Emeneya nazali, mais naza koresiste kaka na nzoto ya Patouziana. Donc esprit na nga, nga moko mpe naza na kati ya Patouziana. Donc Patouziana nde bomonaka ye wana, azalaka ye te, ezalaka nde ngai Emeneya kati ya Patouziana. Donc Emeneya au-delà. Pas tout ça, ça vraiment clair, tu vas comprendre. Quand tu parles comme ça, tu fais allusion à quoi? Parce que bah, King Kester akufa. Mais quand tu parles aux autres, le King Kester Emeneya aza toujours en vie, ils ont représenté. Ça là clair, bah, bon, moi c'est compliqué, bah, tu mets de partout. Donc Patouziana ezalaka ye te, ezalaka papa na ye Emeneya, mpo Patouziana aza fils na ngai Emeneya. Nga motu natika ye représentant na ngai, mpo parce que ngai nasalaki déjà kotoni, mpo nga eza kaka ke natika bino na nzoto, mais esprit na nga, makambo na nga nyonso, baarche na nga, bafaçon de parler, même na visage, visage, kolata, tout. Donc mamutu mamutu Patouziana azalaka utilisé, ezalaka ye te, ezali donc contact oyo ngai nasala avec Dieu le Père, Dieu le Fils, avec Dieu le Saint-Esprit. Donc ngai Emeneya nakufa te. So olingi omona ngai, omoni Patouziana directement, ye wana Emeneya. Mais lelo tokomi omona Victoria ekomi disparaît, bapeti mosusu kote oyo baartiste ebele bamonaka Patouziana akangama su na bachanteur te oyo babandaki koyema na King Kester Emeneya. Non, Patouziana bomonaka ye wana azalaka ye te, Patouziana azalaka na ye Emeneya. Donc oyo tu bomonaka basalaka, c'est bien, mpo parce que Emeneya nazalaki maillon fort, nazalaki maillon fort na forme bato, mais ndenge nga na forme, mais eza na le seul descendant atrahiranga te, Didi Kinwani asombela ye deux voitures, babrise epangi bapesaka ye ba Weston. Didi Kinwani asombela ye blouson, nga nalata na Every Bolt. Bamasamba Kinwani basala tout mpo na ye azala apôtre Mani Bolia, prophétesse Mama Dedel, prophétesse Stella Bandu, baprophète Silwange, baprophète Jérémie, baprophète Hassan, batiaka toujours. Mwana wana mabondeli mpo parce que eza ngai emene ya motu. Jésus Christ ayebisa nga nakende marque ya Eli, mais Élisée atikala nga atikala na pouvoir na nga yango ni pouvoir na nga tout etikala papa Tuziana même père spirituel na nga na mosuni azalaki Abel Leo Kachoko amemaki ye na amemaki Patuziana na na Kikwit avec ba notable bazalaki wana alors bamonaki ke donc Patuziana nde moto atikali Emeneya donc Patuziana selon Emeneya donc Patuziana bo déranger ye te botumbolaka ye te mpo soki alobi eza ye te ezala nga nalobaka donc akopesa mpe moto etumbu mpe na masolo na nga moto wana mpe esimbi te. Voilà Patuziana, image de Emeneya. Aza bafle, aza bafle témoin ya Emeneya oyo Saint-Esprit apesa ye nguya. Donc Patuziana c'est Emeneya mobimba. Patuziana, quand tu as commencé à dire les gens oyo bando sene King Kester Emeneya, est-ce que lelo oyo bato nyonso oyo bazalaki na nsima ya King Kester Emeneya, est-ce que basoutenir mpe Patuziana par rapport ya ndenge ya indusa, ndenge ya makambo, ndenge ya soutien ya makambo oyo peut-être mosusu 7e année oyo, est-ce que tu as des contacts ya bato oyo bando ozala na King Kester Emeneya bazo bazo continuer ko contacter yo? Bon ngai Emeneya naloba napesa nyonso na maboko na Nzambe mpo basalaki likita basosiaki Nzambe te. Basosi Nzambe te comment? Basosiaki Nzambe te lelo banganga na bango tu bakufi, bakufi ba mort subite. Alors ndenge omoni ngai naza awa, naza esika na nga oyo esika na nga eza esika frère na nga donc omoni na kati ya Mont Fleury moko te awa toza na impact impact na Mont Fleury na Mont Fleury donc pa ya, ya Dorta Dorta Paulin Mutombo donc nayebi te cameraman cameraman s'il vous plaît zwelanga Dorta Paulin Mutombo zwelanga ye donc illustré après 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 direct. Donc wana frère na nga donc c'est frère de King Kester Emeneya. De, parmi bato oyo ba continue toujours ko soutenir yo depuis, depuis, donc depuis depuis ngam ta soutenir nga Jésus-Christ Père nanga Dieu de tout puissant Alpha Omega avec Dieu Molimo Santu ye moto asalaka à travers Jean Favlin, Jean Favlin, Jean Favlin, Jean Favlin Kaniki, Jean Favlin Kaniki avec euh, ndeko nanga bienvenu donc euh, bango wana avec Dr Hilaire Mbuli Mboli donc Dr Hilaire Mboli donc koto naza na Dr Paulin Mutombo koto kuna na ba petite sœur nanga ba Indrine Mondia et puis la reine des fleurs Florence Bandou et puis la reine des fleurs nayebisa yo la reine des fleurs la reine des fleurs Francine Ngembe donc na kati ya Belgique donc ba certes à côté ezali donc neti disque na nga mesure de grandeur naza kosala mesure de grandeur ewumeli mpe eyaka te de grandeur na ba concert tout batala basavone na, na, na Congo Dialogue pas Francine Ngeme donc bakozwa tout bana poto bakozwa tout bakozwa mesure de grandeur kuna bakozwa mpe ndula le 13 le 14 na Congo Dialogue pas Francine Ngeme donc bino tout bokozala bainvité bomonaka Emeneya nakufa te Emeneya je suis ressuscité Emeneya ressuscité mais ngai oyo ngai oyo Emeneya ngai oyo bafrère no mosusu baboyaka par rapport nde oyo bakachante bango bango nde bakaki bachante bamise bango nde barepresente Kinkese valablement ke yo ozalaki bureau ondo travaille na Kinkese te oyebi makambo te oyebi makambo te ngando tema na podium toyemba boye par rapport ya bango bando yemba makambo yo oloba wana eske nayebi te mpo peut-être chef d'orchestre John Mampi aza te alingaka alakisa yo makambo yo oloba nde bando telema bakiller non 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 basampa yo balongwaka déjà orchestre ba Guy Moller balongwaka déjà orchestre biso moto otikalaka donc bango baka so na orchestre tomoni ke oyebi no bahistoire yango te okotisa bambuyema non non eza bambuyema kasi mais faut na expliquer mais faut tunaka ke basampa oyo bazalaka su te na masolo ba Guy Moller bazaotangi baartiste baleka na Victor olobi bien balekaki baleka et après biso totikalaka na idéologie. Emeneya akufi na maboko na nga dernier concert ya Emeneya na mokili abeta Patuziana na Cointe ayembi ayembi santé tungisa ye père na nga abengaka bisanga Patuziana na oyemba su te mon fils continue concert avec ses amis. Mais osala te les cas contre osala nguya. Na continue ndule ti ndule esila, emene en personne. Na baninga, mais yo, c'est comme si osala nde vatikela. Non, Patuziana naza musicien na ngai, emene nalingaki mwana wana trop. Donc nde kutu nalingaki ekoleka presque bamusicien presque ebele, po parce que eloko moko eza na mwana na mwana wana Patuziana. Ngai emene nalingaki ye po 1 aza nanu bon chanteur, deuxième voix, et puis Patuziana nazwa ye po c'est un beau gars. Deuxièmement, troisièmement, Patuziana aza mannequin, et puis Patuziana aza grand courageux, et puis Patuziana azalaki na idéologie na nga Kinkesere Emeneya. Donc Patuziana azali fils na nga et puis azali dauphin na nga. Donc na critère ya bamusicien, ngai Emeneya nazwa Patuziana pata batutu. Là, c'est vrai. Puis Patuziana, Didi Kinwani asombela ye des voitures, et pourtant ntonga nayebisa Didi Kinwani asombela bamusicien bamutuka, bakoti ye bademande, mais Didi Kinwani apesa bango balare, asombela bango voiture te. Mais ntango na récupéra ye Patuziana, Didi Kinwani asala tout mpo na Patuziana. Donc ngai Emeneya nazalaka content pa Patuziana. Yango nabaki nakokende na nzoto, mais esprit na nga etikala pa Patuziana. Donc Patuziana moto atikala Emeneya, Patuziana moto atikala nga. Donc, mesdames et messieurs, allez comprendre, ce monsieur, il incarne l'image de King Kester Emeneya. Donc maintenant, il parle comme King Kester Emeneya. Donc allez-y comprendre. Pas tous King Kester Emeneya. Les 13, les 12, oyo, ba production nini ekozala, parce que tout le monde va banderole ebele. Est-ce qu'ils ont la production oyo ko rendre hommage na King Kester Emeneya? Non. Emeneya nga mona obeta le 13 na Béni les Visionnaires. Oh. Emeneya nga mona obeta le 13 na Béni les Visionnaires, baya otala nga Emeneya avec chef d'orchestre Joe Mampia, avec Emani, avec ba Ezekiel, avec ba Popo Lipo, avec ba Bada, donc avec Bangonda, avec les Visionnaires, avec ba Toiture wana le 13. Mais le 14, nga moko Emeneya lisusu naza na espace Siao Basende, na Siao Basende, na Debonhomme, na Debonhomme, na Siao Basende, bakokutanga mo Emeneya personne. Donc Emeneya, donc na daya te, na daya te. Donc nyonso to na maboko ya Nzambe, bakomona Emeneya kati ya Patuziana mpona kozala avec Patuziana. Nga mo Emeneya na kozala wana. Mais eza na baproduction mosusu, eza mpe na babandal, babanderole emati. Bon, en tout cas bato tout bakofete mpo na 7 ans na nga. En tout cas na félicité bango, bacourage ebele, bafete mpo na 7 ans na nga. Mais nga mo Emeneya, retour en force. Robeta na Béni les Visionnaires. Nobeta le 13 na Béni les Visionnaires. 14 robeta na Sao Basende. Nobeta donc na Sayo Basende, donc en matinée en couleur, à partir déjà à 15 h, Emeneya na bandi na Sayo Basende, suka na nga na 4 à 20 h. Et puis dimanche oyo, batutu bana bapoto, bana Belgique, bastaff na nga Belgique, bafanatike na nga Emeneya ya Belgique, bafanatike na nga Emeneya ya Paris, bafanatike na nga Emeneya ya Londres, ya États-Unis, ya Chine, ya Sidaf, ya Angola, ya Hollande, ba José Tozo, baBrice Epangi, bamutetela na Japon, Willi Opelele. Donc batutu bakomona nga na Karibu Variété pa Mami Ilela avec die, avec directeur Die Donné ya Ngumba. Donc bakomona nga Emeneya na kosepelisa bango a live. Donc dimanche oyo ya le dimanche ya le 7 à partir à 12 heures juste, bazala déjà branché na Karibu Variété, bakomona nga Emeneya a revient en fort, à force. Emeneya revient en force avec Patouziana. Donc il était comment? Il était comment? Il était comment? Donc mabulu na bango ekotaki mai, seleka ya papa na nga Didi Kinwani. Donc ba gouverneur Gentini Ngobila, nayebi ke donc le seul gouverneur oyo aza na Weston na ngai Emeneya, bamarke ye wana. Donc ya batriple semaine, c'est Gentini Ngobila, et puis babailo bukumes, babukumes, bajanon canon, donc badeyo kusu, et puis ndeko na nga Kofi Olomide, ndeko na nga Kofi Olomide. Donc Emeneya revient en force. Donc ezala mystique. Donc basalaki likita avec babienvenu bientôt ma. Donc basalaki likita na bango, basosaki Nzambe te. Basosaki Nzambe te. Lelo oyo mort subite, bangana na bango mpe bakufi, bango mpe baza kokufa. Donc Emeneya revient en force. Voilà, mesdames et messieurs, Kinshasa Emeneya revient en force. Babobo Mata, Bafani Mata, Batoto Mata, donc euh, ba Indrine Monza, ba maman nanga Bernadette, donc na kati ya France, donc ba sœur nanga tout, ba Nanou Monzou, ba Ben Jean Léo Kachoko, donc euh, eyinda mabe na kati ya Siao, basende na Sayo basende le 14 février na le 13 na beni le visionnaire baya bamona ngai emene avec badocta hilaire donc bato ebele bacolonel mopepe bacolonel carl lewis bamajor ba, ba serge kimwati donc euh, bakomanda mukulu donc euh, eyinde ebele donc bavrai chéri donc vrai joyeyo donc euh, emeneya Kwamambu Kimanki Nkulu Badian Sese kolia na ye babonala bamulos kanto donc euh, bazoe bela bagiki mvwila batonino fernando batiti levalwa donc basamaton nde bato wana ozotanga bato mosusu babwaka kutu bango te batikalaka pano kinkester wana bato na nga wana bato na nga donc wana omona ba dédicace bato nyonso otangi babwaka bango soki pa ba artiste mosusu à toi merci à toi Miral mpo oza reconnaissant nga emene naza reconnaissant on très reconnaissant nga donc na bato na nga donc baza ba fidèle na nga donc euh, eza blague te eza blague te eza blague te donc bakokoka nga te so babundisi nga eza babundisa nga Ronsard Massamba otala biso instant instant quelque part surtout na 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 Thierry Kabamba Thierry Kabamba donc kuna naza na Davido naza na Davido oui, Davido aza naza na Davido le grand gérant Impact ah, okay. donc naza na Dr MC, MC. donc oh, na, Dr Paulin Mutombo donc naza na bato bato sia na basengi Ronsard Massamba basengi osala biso extrait ya désir ba comprendre comment les 12 et les 13 okopesa bango bilangi ya kinkester emenea nga moko emenea ti hmm. nga na emenea nga moko emenea esepesa Ronsard Massamba désir désir oh, désir désir oyo ya makambo désir oyo ya bolingo yeye désir oh, désir désir oh, désir na ebandeli ya bolingo francine ngemeo kitisa se motema tosala connaissance maloba manga ya nganga yeye kitisa se motema oh, oh. umela na bolingo na ebandeli ya bolingo francine ngemeo kitisa se motema tosala connaissance maloba manga ya nganga yeye kitisa se motema liliani ye umela florence bandue desi okomona pamba lobi okololanga bote ya mwasi se ya mwasi bote ya mwasi ya makambo rara okokoma na zuwa ngai mpe na boyo te fotino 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 mon amour nazali kitoko bolingoko somo ye mpo na yo nakolapa kitisa motema jalousie na motema ekoluka banganga anga naleli ye mama anga naleli ye florence anga naleli ye francine mama na fimiko anga naleli ye liliane ye. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, lui, c'est pas Touziane à l'image valable et Kinshasa Emeni. Allez-y comprendre, mesdames et messieurs, comment ce monsieur il carne valablement le grandeur et le savoir-faire de cet artiste Kinshasa Emeni. Donc, euh, n'hésitez pas à faire un tour les 12, les 13, na Sayo Basende, na les visionnaires pour écouter cette bonne musique au Kinshasa Emeni grâce à ce monsieur Patouziana. Patouziana, ntango ozoyemba banzembo oyo esalaka yo ndenge nini baevre Kinshasa Emeni atikela biso oyo esepelisaka bato de partout so toyoki yango lisusu. Bon, ntango Emeneya, ntango Emeneya naoyemba boye, alors naosepela naosepela ya topo parce que donc oh, père atindaki nga nchik nasalaki nchik mais kati na nga Nzambe na nga atyai nga don ya musique. Alors na don ya musique wana yango moni lelo oyo mokili mobimba ezalaka d'accord na nga. Nabeta ba Olympia, nabeta ba Zenith, nabeta 4, nabeta 5 continents, nabeta ti na Japon, nabeta ti na Japon. Mutu donc mutu akomeka aza te. Nabeta bafarafara na bazaiko, na gagna bango ba D1, nabeta bafarafara na baviva la musika, na gagna bango pendant 5 ans. Donc na gagna ti ye moko Papa Wemba na Lubumbashi, mais aza vie na nga. Donc makambo nga na vie na nga le cours bakota te, te makambo vie na nga le cours bakotaka te. Mais seri wana tozalaki na bapolémique na Lubumbashi, na gagna ye, nabeta Weston ya boot ya croco, mais via beta ya sebondo, via beta ya sobondo. Donc lelo naza valable, lelo nasali bapatuziana, nasali ebele ya bamusicien. Donc bafrère na nga badéfunt de baba, bafrère na nga bapetit prince, lelo akoma apôtre petit prince, badéfunt bababi poli, bafrère na nga bamabusele, bawashifa. Donc bandeko na nga propre, bamacolin, bamalembesa, bandeko na nga. Donc bavie na nga basafro mazangi. Donc bandeko na nga barigo star, ba 8 kilo, ba 8 kilo. Donc bavie na nga bapepe kale baza témoin, bavie na nga bamadilu baza témoin. Donc kpan. Donc ngam na ya na reportage ya bale na mama musique congolaise, ngai mene. Au numéro 1, au numéro 2, au numéro 3, si na numéro 10, frère propre, ndeko na ngai Joli Mobiala baki ya main numéro nga moko, numéro ngai moko numéro 11. Donc nga moko emene na kopesa na Patuziana, Patuziana valable, Patuziana kopesa na nani, Patuziana, Patuziana wa wa wa. Donc Patuziana marque. Donc blague te, yango bomonaki ti na débarquement, na les jours les plus longs, Patuziana moto atiaki bi abima avec Cannes ya débarquement avec grand shit, comme bavie na nga bajengaka, comme bavie na nga baevoloko. Donc ngai emene ntango naza koloba boye, donc eza blague te. Emene asai ya ye, emene ya eserta, emene ya Vito eserta, frère na ngai Didi Kinwani, frère na ngai Chacho Mbala. Donc blague te. Chiko Mabele mama otala biso depuis, Chiko Mabele mama otala biso depuis Afrique du Sud, asengaki osale extrait ya Nzinzi. Mwasi ya bato elengi mingi nakorolulaka ye ya yo moko, mpo nini obongisaka ye te? O moninga bongisi elengi mingi nakorolulaka ye ya yo moko, mpo nini obongisaka ye te? O mbongisa mwasi na yo nzinzi ye ebele ya mbongo oyo kozwaka papa kaka dépense na baso bayinama balaro. Bongisa mwasi na yo nzinzi ye. Oh, nzinzi ye mobali marabe, oh, nzinzi ye yo mobali mabe, oh, oh, nzinzi ye kitoko ya rapamba, nzinzi ye tala ndengo nzulu singa. Oh, shiko shiko yo mabele mame, oh, mabele mame, shiko ma, mabele mame. Opérateur économique. Mbanda lati nini? Nga nalata rose ye o eh, mwana mama o mbanda welisi ye nga kaka Francine ye o eh, mwana mama o nzinzi ye kitoko ya rapamba, nzinzi ye tala ndengo nzulu singa. Patuziana, ntango ozwi banzemba boye lelo, kinkesara mene ya pe ya sonam, baartiste nini batikala na Congo oso otala bazoyemba, otala ndenge bazoyemba na batexte ya genre boye? Bon, omoni ngai emene ya normalement nga naza descendant, nga naza descendant ya Dieu, descendant ya Jésus Christ, descendant ya Dieu selon Saint Esprit kati na nga. Ngai omoni nga naza petit ya bavie na nga Paul Ndombe. Bavie na nga bapaul Ndombe, bavie na nga bajoski Kiambukuta, bavie na nga batesa Zitani, na bavie na nga balokombe, na bavie na nga Madilu System. Donc na bavie na nga ba basamangwana ozi te. Donc Koffi Olomide na père na ngai Rochero, po parce que nga nazali élève ya Rochero, emene ya nga naza élève ya Rochero. Yango moni ntango tobetaki Olympia, na invitaki vie na nga Rochero. Yango moni apesaki nga bateau de commandement, po parce que amonaki ke nga Rochero naza kati ya King Kester Emeneya. Yango monaki Olympia na ngai nayemba na Rochero. Donc ata kutu bamusicien frisa mosusu bayemba ndenge wana te, mpo ngai nayembaka jour wana marque ya vie na ngai Ndombe Petum. Rochero ayembaki marque ya Rochero, mais akamwaki comique nakoyemba yango. Donc 10 sur 10, sans faute, donc sans faute. Donc ngai Emeneya naza kolo indusa indusa omoni. Donc bapere na nga bawendo Kolosoi, moni na hérita nkombo ya Victoria euti na Wendo Kolosoi. Yomona so emonaki mbohawe mbohawe mbango kuna na ngambo boyankali nkambo mbutu ya lelo nalali te, nzoto seko toko sangwa koyebisa baboti nakipa te, batindaka nga ndako anganga nakendaka te, pasi nanga nalela epai ya Nzambe o miziki nakobeta o ya Rochero ehe miziki nakobeta ya yambayamba o solo baninga bakotuna minkolo na minkolo nakei ehe soki na basombaka liwa na mbongo, me nasomba ya ngai ye liwa talo mingi na miso ya Nzambe. Kulutu Simaro nakoyike ye mama nakokufa mama niongo ya cigarette mama mama nakokufa mama butu mpe moi nalala te mama nakokufa mama moi na mbula na nzoto na nga mama nakokufa mama yeye Wendo naleli nakoma na nga ata nayoki lisolo na ye na miso ya bato naleki ye. Bato batuninga, bato batuninga, eske oyebi mpe mwana oyo nayangani ye? Mbando oyo afinganga, mbando oyo atongonga, basusu babetanga, basusu bakalanga o nakoyike yo mama nakokufa mama. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, hein. Sikoyo eza na nzembo nayembango na donc na ndeko na ngai Rambo Gank ya film Koffi Olomide. Ngai Emeneya tosala disque mongo, donc oyo featuring wana bato tu ntango wana bando osala bafeaturing te. Komi featuring Amundala sina amundala sine mama motema moko tingali amundala sine mama motema obeti ngai mbonda mama nga nakende wapi, nga nazonga wapi, bolingo enyokolinga banoko bakoloba lisusu namonaki mbongo te, banoko bakoloba lisusu namonaki kazaka te, lelo naye kosala nini na kati ya mikili mama amundala sine mama motema mobeti mbonda mama nga nakende wapi, nga nazonga wapi, bolingo enyokolinga. Pas toujours lelo oza mpe moto toko rester toujours là te mpona mama King Kester. Tu es l'artiste aussi circule d'autres orchestres, tomona kotambola kokotaka mpa baibrato, kokota mpa bahéritier Watana, bokota partout pa badepomba nyonso. La génération d'aujourd'hui, bamusicien oyo otalaka, bana oyo bazoya bazokopie lokolo ya bakultuka ba King Kester Emeneya oyo partout yo opresiaka savoir faire ya mosala na bango. Bon, omoni yo moko otangi bakombo bandela. Natangi bakombo babraton mpiana, badepomba nyonso, bafabrice, bahéritier Watanabe, bana oyo baye. Ozotala baosala mosala wana lokolo ya bakulutu lokola ba King Kester Emeneya. Ya texte ya mosala. Nasepeli, nasepeli ya trop po parce que moni ndenge otangi bakombo na bango wana, balingaka nga trop, balingaka nga trop. Monango okenda ba répétition na bango. Oui, balingaka nga trop, babengaka ngai mpe tosololaka na ba WhatsApp. Donc eza famille na nga, eza famille na nga, donc balingaka nga trop, babengaka nga trop, nga mpe nabengaka bango trop, n'encourageaka bango. Nazalaka jaloux ya motu te, nazalaka jaloux ya motu. Mais l'autre fois batalaki osalaki émission moko, batuni yo question par rapport akoma ba artiste, artiste moko babengaki kombo ya titre ya nzembo moko bobimisa yo boya artiste wana, kombo wana azwango wapi, edéranger mo bato ebele. Artiste yango na oyeba te, nayebi te soki x inconnu. Non, artiste oyo biso toyebi na mboka asala mosala mpe bia kombo bina file, yo boya na émission par rapport ya kombo wana, eza titre ya nzembo moko ya bino bobeta kala, ya leka na Victoria te, or eza kaka kombo. Bina file ezanga, bina file ezanga. Bayebi ke artiste moko kombo bina file, bato bayebi. Mene akimaki nkulu kwangolo zonso, nasala makambo ebele. Ngam na ye na reportage ya bale bamarke ya bafrançais, na ye nao na musique ya Congo, bamarke ya bakabulo wakabulo na basunga nzinga. Donc nayaki nango au numéro 1, ngam nasalaki bina file, ngam nasalaki bina file. Donc bina file ezanga, ezanga, donc eza ngai, bazwi ngai, ezanga nde bina file, ezanga nde bina file, bina file. Oyokanga ata ntango nasalaki longue histoire na Giwanzenza. Donc bina file ezanga, donc bana bazwi kombo, donc edérange nango yo te. Bana bazwi kombo, bon, edérange nga te, mais nga nde bina file, bayiba nde kombo na nga, nga nde bina. Senga te. Bon, na pardonna bango, mais fallait bafuta ata minerval na basyllabus. Bon, comme si bana baza na mbongo ya syllabus, akofuta te na minerval te. Lelo baluki bafuta minerval. Non, nakomi na idéologie ya frère na ngai Faci, natiekaka bana batanga ofele. Bana batanga ofele. Bana batanga, batanga ofele. Donc bina file azwaka kombo, atanga ofele, po ayebisi nga: "Papa, naza na mbongo." Comment chuter na émission biso, quel message okolancer na bagouvernement par rapport à 7 ans ya disparition ya King Kester Emeneya? Donc nga souci na nga eza kaka président Faci na Raïs Kabila na président Jean-Pierre Bemba, mpo baza na baparti na bango, na président Martin Fayulu, na baprésident Martin Fayulu, Katumbi, baprésident Moïse Katumbi, baza ebele. Baza mpe ebele, babedashu baza awa, baErik Mandala. Ntango otya bapoliticien, etika wana bakombo mosusu, eza mambuyema. Basaka bamédecin, non? Otangi tuninga mambo ya mambo ya bamboka, oketya bango na mambo ya mboka ndenge. Bazalaka bamédecin, basoutenir, bako asoutenir. Non, ngai meni ya natangi chik, natanga ti science politique na casa part, bandeko na ngai bayebi, avec bagrand monsieur baMarcelin Chichambo, bagrand monsieur bagrand monsieur baEvariste Boshab, bagrand monsieur baprésident mpe ya baparti na bango, bamuzitu, baAdolphe Muzitu, comprendre. Donc bapoliticien tout, nalingi bazala uni, bazala bomoko. Mais eloko moko ngai mene na osenga na président Faci, afuta bafonctionnaire, futa bafonctionnaire nyonso oyo nyonso atangami fonctionnaire, fonction publique ya wapi, ya wapi, ya budget wapi, afuta bango. Donc bango nde bakozala na possibilité. Message est passé. CD lelo bamusicien tokozala na bafaillite ebele te, musique ezonga abondance. Afuta bafonctionnaire. Donc eloko nalingi kaka président Faci afuta bafonctionnaire, et puis peuple congolais abanda kolia trois fois neti na bamboka. Trois fois par jour. Trois fois par jour neti na bamboka mosusu. Olia kala. Oui, neti président Obiangema, nasala voyage moko avec président de fondateur d'effort ya Big Stars. Donc Obiangemba, tolia ba quatre fois. Pas tout ça, on pratiquement à la fin de cette émission. Un mot par rapport à couvre-feu. Aux hommes, on napesi mbote na grand producteur na kati ya Angola, Luzadio Simba. Luzadio Simba. Luzadio Simba, et puis na noro na ye, Noro Junior, Noro Junior na kati wana, et puis grand frère Gordon Apiti, Gordon Apiti, et puis PDG Merlin Canon, et puis Patrick Canon, Patrick Ngadi, baCésar Ngadi, donc bajunior Madeda, baBob Bemeza. Balin Piyote, ba Junior Mata, ba Guilain Tumba. Un mot par rapport à couvre-feu. Couvre-feu, maman, couvre-feu, donc couvre-feu et bouleverser ba données. Bouleverser ba données, donc bato baolala avant l'air, donc bamakambo ebele, baconcert à soir eza susu, donc epesi mwa pasi na coronavirus yango ozokima distanciation. Nga kuta au nom de Jésus, makambo ya virus wana, au nom de Jésus, yango mwana oyebisa message ezali ke donc bato nyonso monde de Jésus monde entier mobimba kisa coronavirus, batanga Psaume 91 midi et matin midi. Batanga Psaume 91. Oui, matin, midi, soir, kisa corona, matin, midi, soir. Kisa corona. Matin, midi, soir, matin, midi, soir, kisa corona virus. Et puis naza na sengo ya kosangana te mpo parce que ngai Emeneya, donc ndeko na nga, frère na nga, représentant légal de Jésus-Christ à l'esprit de vérité, église Bima, esprit de Jésus. Kosambela kuna. Oui, donc Emmanuel Bolia, Emmanuel Bolia aza kobala le 20 oh, le 20 février, mariage ezala bongo na église d'église de Jésus-Christ à esprit de vérité Bima, na siège Sayo, na commune ya Kasavubu, oyo ekangami na église Kimbangiste, donc ekangami mpe ben les visionnaires. Apôtre Emani Emmanuel Bolia Inzola baobala na mama prophétesse Stella Bolia ban, donc prophétesse Stella Bolia Ndumba, donc au mariage eza le 20 février, donc batoma baprophète biso bana molimo, donc wana eza fête na biso, apôtre Pi Roger et puis prophétesse Geshi arozala, et puis bainvité surprise bazala ebele, bamama Bobo bakozala, donc bato tout bana baeglise tout catholique, bakimbangiste, missioni baya mpo wana eza représentant de Jésus Christ. Et puis mannequin prophétique Emani Bolia, ye na molongani na ye mama Stella Bolia Ndumba, donc le 20 février na siège ya église Bima, na commune na Kasavubu, na siège na Sayo wana. Donc numéro nanga eza ti totototo ti 081 35 70. C'est quoi d'amboka te Will Mouchen? 25 081 35 70 925, ti toto ti toto ti 081 35 70 925. Donc bana tout ya Europe, bana Asie, ngai oyo Emeneya, bomona nga kati ya Patousiana, naza koloba. Rendez-vous le 12, le 13. Rendez-vous eza le 13 na Beni le Visionnaire, le 14 na Sayo Basende, matinée en couleur, matinée en couleur, donc bolata bien. Votre mot de la fin, tokabono na émission de Patou. Donc Dieu merci, ebele bakufi na coronavirus, eza vivant, eza mpona makasi na biso te, toleki bango mpe na eloko te, toleki bango mpe na eloko te. Donc eza Dieu d'Abraham, Nzambe ya Moïse, Nzambe na Eli, Nzambe na Toma Bolia, Nzambe na Toma Ebo, baprophète Lwange, baprophète Jérémie, bamosakoli Dieu merci, donc batoma Kiyedi, donc baprophète Makanda, donc baprophète Lwange, donc nganga na nga apôtre Bolia Emmanuel, donc botyanga na mabondeli. Donc Emeneya, je suis ressuscité selon Patouziana, évangile eza Emeneya selon Patouziana, batala na Acte des Apôtres, batanga na Jean 9 9, baomonaka ezanga Emeneya. Voilà. Mesure de grandeur, mesure de grandeur, merci na PDG Verkis, merci na Jonathan Kiamwangana, et puis Docteur Ole Mutombo, et puis nazana Docteur MC, Docteur MC po nga nazalaka entouré na ba docteur avec Davido na pointe, donc avec Gaillard, donc ve nanga Mimi la ifeta et certes à côté ozali Joli Mayala, ba bisous ebele, donc ba Patience Ngadi, donc ba Bobo Mata, Fanny Mata, ba Flore Luvambu, Flora Luvambu, donc merci na yo ndeko nanga jeune journaliste ayo otala nga kombo ya site kutu kombo Congo Victoria. Oh, mais wana kombo na nga nini yo yebi kaka kombo na Congo Victoria. Donc nalingi ya boss JB Kumaluta. Nalingi ah ya boss JB Kumaluta. Nani? JB Kumaluta. Yo oza gentil te. Nasali nini? Nayoliki na baproblème biki wana vie nanga. JB Kumaluta mokolo chaîne. Oza bien te. Congo Victoria. Ah te ce message moi boss JB Kumaluta était su. Nono ya melale. JB Kumaluta mbongo. Mozila to mobange. Nalela oh, nalela oh, bolingo JB Kumaluta. Les grands pétroliers. Les grands pétroliers. Natuna nani, natuna nani bolingo Francine Ngeme. Nalela nani ye. Ça va pas s'abonner na Congo. Francine Ngeme bolingo, Francine Ngeme bolingo. Natuna nani. Natuna nani Davido yeyeyeye na impact o Dr Paul Mutombo natuna nani ye les frères de Menea natuna nani ye olingi komela yaka na impact na Montfleury ye okomona bango nyonso olingi kolia ye na impact o chikicha chikicha chacha omoni le sel vieux na nga le grand pétrolier JB Kumaluta. JB Kumaluta a prometté nga voiture. Vraiment. Naza koloba ngo Ça promettre et réaliser. Naza koloba ngo devant mokili mobimba. Vieux na nga a prometté nga voiture. Vieux voiture wana esala plaisir ya trop ndeko na ngai JB Kumaluta namona voiture wana mpo mokili mobimba ese emoni. Donc bosabonne na Congo Victoria. Oyoki yo moko ndenge ndeko alobi. Donc JB Kumaluta naza kozela voiture. Donc le grand pétrolier blague te. Napesi mbote na Bijou Mwamba, Bijou, Bijou Mwanga, Bijou Mwanga, Bijou la crèche, na Blaise Genda, na Papi Chifwaka, Papi Chifwaka, na Pichu Kombe, Pichu Kombe, Ipeko, Ipeko, Dede Kombe Ipeko, Jerry wa Jeria, na kati ya famille Kombe. Donc Malunga Ntie, Mobola Prince Nzedi, et certes Koto Zali. Donc ah ah Emene Asayi Aré, Joli Mobiala, et certes Mimi Biski, na bosanité ba le Kaïda, et certes à côté Bozali. Donc donc bayaka na pesi yo mbote famille bayaka mobimba Chico Sengo Chima mon frère Bibende Pichu Makwikila Tagi Makwikila. Donc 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 yo moko panzu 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 moninga dit londolé. Donc panzu panzu chikicha chikicha fona sisa na jikando kobota to kobota mpasi mpe bisengo babilongo na bomengo balemba birisengo baevala na mawa bapangi oye bakaye dikando mwana kini mosika kuna ozali ngayawa nazali seko banzaro mabanzo nanga nyonso epai na yo papa pongi nazwa te nasala ndenge nini tokutana yeye nazwa tafalanga wapi dikando nakomi solo kotunatuna baninga nanga papa nzoto ekoti mberendero pe esaka losako na baye basalisa yo lingomba ya bafarizo yo kolanda bakanaka yo mokolo koko akufaki kutu bakimaki elongoli ya mpili basengi bolimbisi ye mao yo sambi ya yo kombo bakangi yo e bakumisi mpe wayo badondwa pamba. Donc Didier Sikwe Serta Chikicha Chikicha Pesi Rambo gang ya film Kofi Olomide Serta Redi Amis Serta Venanga Boziana Ziniziana Serta Venanga Isigofeta Aifanza Wajina Serta Venanga Juna Janana Serta Koto Zalina Fifi Juna Serta Stino, l'as de la Kurunta, et Serta Gloria, le grand Boulou, Serta Adèle Okela, et Serta donc Gianni Mangoma, et Serta Koto Zali Moulos Kanto, donc et Serta Donc bana Paris, bana Belgique eserta, bana Londres eserta, Hollande eserta. Donc Anderson Yimbi eserta koto ozali. Donc Junior Kipioka eserta. Donc monde entier mobimba napesi bino eserta, bana Switzerland eserta kote ozali, Roger Bidoda eserta kote ozali, Roger Mwanangele, Lili Lumande eserta. Donc Alain Poto eserta, Koud Asaf Koud, le grand pétrolier na kati ya Brazzaville. Donc kolo Caillou Blanc, Caillou Blanc eserta kote ozali, Koud. Et puis nabosani te Kas Opelele, donc Willy Opelele Moutetela à Japon. Puis rendez-vous eza dimanche oyo le 7 na Karibu Variété, donc avec chef d'orchestre Joe Mampia, Dr Hilaire, avec centre hôpital na biso na Lemba Hilary. Donc Emenea ngai oyo 081 35 70 925, José Tozo. Donc Alain Piote, donc mama na ngai Bernadette. Donc c'est en tout cas merci, hein. Merci. Donc osala émission na yo bien. Tout commence bien, finit bien, mesdames et messieurs. Allez-y, comprendre, lui c'est Patouzian à l'image valable et qui est Moi c'est mené à Patouzian, naza musicien na nga. Voilà, c'est bon. Oui, aza représentant, aza représentant na nga. Soki nalobi na kokende émission te, na kotinda Patouzian na me oza osola na Emenea. Merci beaucoup. Tosolo na Emenea, mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Donc, parler na Emenea grâce à ce monsieur Patouzian. Tout commence bien, finit bien, messieurs, dames. Allez-y comprendre. Cameraman. Disoloy. Disoloy. Nalala bolingo Gisolo ye, nalela bolingo Gisolo ye, nalela o Hervé Simba oye Bedelum boutique o Jado Kafunda, natuna nani, Zako Mobiala, José Mobiala o chéri Liliane, chéri Florence o chéri Francine o mama na Fimiko basa Emenea, natuna o natuna nani, Yanike o natuna nani, Kevin o natuna nani. Voilà, mesdames et messieurs, tout commence bien, finit bien. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission, messieurs et dames. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guy Solo, Presse TV, pour l'excellence du travail, sans oublier les profs, Assimi, machine à monter. Ce moment, on a la transition qui trouve, c'est grâce à ce monsieur, le prof Waza, expert à la matière. Merci aussi à toi, notre boss chief, le vrai et le grand pétrolier d'Allas, JB Koumalo, monsieur très puissant, très humble. Mesdames et messieurs, laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Il y a un Jean et de messieurs qui est là, très humble, très calme et très puissant aussi. Merci à toi, mon vieux, l'archevêque Bobo, zéro fainéant. Merci aussi à mon vieux Odilon Mampouya boutique exemple, sans oublier le seul et unique, le grand opérateur économique, mon vieux Chico Mabelema, mais je l'insiste, mon vieux, le seul et unique, le grand opérateur mort de en Afrique centrale, mon vieux Chico Mabelema, mais l'ami personnel de Ferrego, la jeune de Nyons. Merci aussi à toi, mon ami personnel, Kenny West, garçon de la ville, Mama Chouchou Natati, la vraie femme d'affaires depuis Paris pour clore Lorette Compresseur depuis Paris. Mon ami personnel Yannick Kahn, l'industriel qui me suit depuis quelque part. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check.